Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Oyo bosepelaka na votre humble serviteur, le pasteur Aaron Famba. Mikolo bakomi kobenganga mutu mukwabu. Eh, yo lingaka bongo te. Merci na John Jorua, merci na bino nyonso bafane na ngai, merci na Eveline super mère ye wana, veut dire mwana mwasi moko boye atonda vimba, afanda esika moko. Veut dire merci na bino nyonso baoyo bozwi libaku malamu ya kolanda le pasteur Aaron mutu moko mwanetu weto. Merci na yo DJ Abdul Walou Pompoli Pompo, mon ami de tout le temps. Merci na yo mon grand frère Mr Chamberton Ebalio, yabiso ezala ya famille. Mr Chamberton Ebalio, yelanga papier mouchoir, nakokaka komona bato ebele boye te. Merci na bino nyonso. Merci na ingénieur Adida oyo asala makambo kitoko wana na Congo Winner. Merci na yo Adida Lumumba ya ba Adida, veut dire weto. Merci na yo Sarah Kabunz depuis Londres, mwana ya Londres ya tongo, mama oyo asololaka kitoko Congo Winner. Weto, film na biso ebandi, landa film na bokebi nyonso. Ne ratez pas, ne zappez pas sur S Story. Weto, Ndaku ya Milimu, première partie. Merci na le pasteur Bravi Matadi. Matadi ya ba Bravi, veut dire journaliste patron oyo alata kitoko makasi. Papa, nasepeli nga mpe nazala lelo na ndako. Hein, papa? Eza bongo nde nasepelaki. Ngai nalingi lelo nalamba biloko oyo kolinga kolia. Yo olobi vérité. Nalingi kolia. Landa film. Biloko ebeli deja o. Oyo eza mpo na yo ya Gaulois, oyo eza mpo na yo. Yo olinga olia te. Ya mbia. La taille ne fait pas l'homme. Landa film na bokebi nyonso. Olingi ozwa bafilm oyo na TikTok, okomi ka Aaron Famba, ozwa ngai. Na YouTube Angel, ozolia mbangu mbangu boye nde nini? Ok, tosambela. Merci. Vaut mieux Jésus, diable te. Amen. Yo sambelaka bongo. Biloko basambelaka bongo. Yo olingi na banda koparler en langue awa. Malamu mama o. Chéri, lia nanu. Yo olingaka bongo mpo nini? Awa so oza célibataire, ota film oyo te, pardon ya pa Chantal. Awa baolesa mobali na ye, yo balesaka ode ya bongo. Yo mpe obanda olamba lokola mama na yo. Na Brazzaville S Story, papa, na obanda classe jour nini? Yo obanda l'école semaine oyo obanda. Ok. Otanga na ekole oyo ezala na nsima na biso ya ndako awa, ezanga nkombo wana. Ok. Annette Kalunda yaba Annette, veut dire weto. Ingénieur Gaulois Mayala, nga na oke mosala. Ok. Ah. Na souhaite yo boulot malamu, mosala kitoko. Kobosana te kosala quelque chose, oh, chéri. Komitungisama te, nakogérer yango malamu. Mpe nakoplanifier yango mpe naketala story malamu. Nde eloko na ngai nayebisa yo. Ok, nga za malamu. D'accord chéri, mon amour, mon cœur, mon nez. Merci na pasteur Bravi, veut dire soki ye te, veut dire S Story mobulu. Merci na bafilm kitoko. Oyo ozo offrir biso, on est reconnaissant na yo, mon pasteur Bravi Matadi. Eh, weto eh, so na obwako te na baye na ngai yo. Eh, ok, naza bien o. Eh, nayebi ke oza malamu sikoyo. Eh, bakisi oyo ezo fonctionne malamu, merci o. Osilisi ka sikoyo, nayebi ke oyebi nzela oyo eomema yo. Landa film. Joel Makaya ya ba Joel Weto. Nazokende na endroit oyo mpo na kosala test, eh? Merci monsieur, merci monsieur bayo. Landa film na bokebi nyonso. Film oyo eteya yo. Nzambe na ngai, landa film oyo. Joël Maya ya ba Joël veut dire mutu de moi. De la part de la super mère Hervé Lune. Weto olinga nataka kombo nyonso na bo. Papa, est-ce que nazonga école nde nini? Oui papa. Oyoki. Eza moko ya ba école malamu na kati ya ville oyo. Angel. Eza école moko ya malamu mpona bana kitoko neti yo. D'accord. Ozo s'assurer, hein? Ozo s'assurer malamu. Merci papa o. Komitungisa matie elo mo te ezali wana. Landa film. Etalelanga mutu oyo. Tomonana kala o. Kala vraiment, kala. Ozokende wapi na basaki boye? Yo olingi voyager? Oh, eza malamu. Tonton. Mwana ngai, bonjour oh. Grand frère. Moye malamu. Tango nakoza na Lagos, nakoleka lisusu awa mpo nakoya kotala yo. Zwa soin na yo malamu. Au revoir. Okosombela nga quelque chose oh. Nakenda natika noko ya pa noko. Au revoir oh. Yo olingi okende na pa noko wapi? Ah, Angelo. Ingénieur Adida Lumumba veut dire mobali ya pembe mutu akimisaka bangungi na ndako, veut dire mutu oyo asola kitoko. Na Congo Winner. Weto. Olingi ozwa ba film oyo na YouTube, beta kaka Congo Winner Television, veut dire okozwa ba film oyo ya Pasteur Aaron. Nazoleka pe en direct na Congo Winner TV. Olike pe osabonner, partager, esala kitoko makasi. Nde nini yoza? Nazokende na l'école lelo. Kombo école na biso eza international, kombo nango ka kombo école. Awa courant eza te. Landa film. Stina Nzona, Nzone ya ba Stina veut dire mama ya bana ebele, mama ya S story. Weto oyebi oza camarade moko ya malamu mpo na nga. Touti na yo musika o. Ngai nalingi nasunga na ngai yo. Olingi osunga nga? Olingi oyebisa ngai ndenge olingi ozala indépendant mpo oya okoma mutu munene na business oyo. Ngai nayebisaki ye ezaka na kati ya baposa o nde nalinga nasala yango. Nalingi na aider yo kaka. Eza na business moko oyo ekointeresse yo makasi. Business nini ozoloba? Vente ya ba voiture. Oyebi naza na experience ata moko te ya oteka ba voiture. Zwa kimia. Zwa kimia o. Naza na voiture moko na disposition na nga. Eza voiture moko eza particulière makasi yo. Eza Mercedes Formatique. Voiture wana eza 10 millions de naira. 10 millions de naira. 10 millions de naira o. Nalingi toteka voiture wana na bato oyo baa na mbongo makasi. Eh? Yoka nde nini tokoki osala yango. Tekela ye voiture. Zwa 2 millions. Epesa nga 3 millions. Bokomela nga pardon, bobenga nga te. Ngai nayebi te bato nini oyo basalaka ba mombongo ya voiture wana. Nga mpo na ngai eza mwa pasi. Mais oyebi bato ebele vraiment na vie na yo. Hein? Kanisa malamu. Oui. Naza na frère moko oyo alingaka ba voiture vraiment mingi. Ye alela ba voiture makasi. Ndenge nini nakoki koaborde ye mpe nazwa voiture mpe asomba? Oyebi mutu moko te oyo aza proche na ye, oyo aza na influence moko likolo na ye. Nakanisi. Oui. Naza na avocat moko, Maître Stanio. Aza vie moko ya kala mpo na ngai, ami moko ya kala mpo na vie na ngai. Ye aza camarade ya grand frère na ngai yo. Yango nde esengeli nake nayebisa ye. Komitungisa te. Tokozwa solution moko. Nakoyebisa yo nini oyo koloba na maître. Olingi ozwa ba filme oyo na YouTube, obeti kaka Congo Winner TV, okozwa yango, osabone, olike pe o partage o. Namoni ke boza malamu. Ok. Mama, nayebi eloo nini oyo elekaki awa. Nayebi ke yo oza na faute te na yango. Mama, nalingaki kaka tosolola, nayoka mama. Madame Okukwa aza madame te, aza monsieur. Monsieur, landa film. Monsieur nani? Chérie, s'il te plaît, yebisa nga a monsieur nani o. Na promete yo na osombelo quelque chose o. Hein? Biscuit na crème na osombela na ngai yo. Aza monsieur Ben Wangana. Papa na yo. Eza na différence pona ye azo sala keka ejoka, exactement mon bébé o. Ye aza papa na yo. Aza kitoko te lokola papa na biso. Ok, yebisa nga. Papa ye o. Nde nini boza malamu? Ndenge nini boza awa na ndako? Chérie. Nde nini? Ok, nde ni musala lelo eleki kitoko. Princesse na ngai, papa. Lelo ezalaki premier jour na yo na l'école. Papa, c'est très gentil o. Ezalaki malamu makasi o. Omoni elo oyo na banda oyebisa yo. Omoni eloko oyo na banda oyebisa yo. Ndenge nini, kombo ya enseignant na bino? Kombo na ye ingénieur Adida. Kombo na ye ye wana. Mutu oyo osala musala malamu na Congo Winner TV. Bo s'abonner, bo liker. Weto. Ezaka ba personne oyo baza gentil o. Chérie. Nayebi nini oyo ozolobela ngai. Wapi mallette na yo? Natikaki yango na kati ya voiture o. Voiture eza wana o. Ye aza préféré lelo. Oza na posa ozwa ba filme oyo. Eduka naye tosala affaire moko eza très gentil, ezo concerne frère na ngai. Nalingi ke osala baponyo, osala eloko moko boye ya malamu mpo na ngai. Mpe ye alela bavoiture makasi. Eza na moninga na ngai moko auti na Ghana, ye aza na Mercedes Formatique, oyo euti na yango ye azoutilize yango mpona koteka mpo na ndeko na ngai. Aza na Mercedes Jeep full, eza moko ya bavoiture oyo nga mpe nalingaka yango makasi. Ezocoûter combien Jeep oyo na oloba? Eza disponible na 3 millions, prix eza fixe na 5000. Biso tokozwa bénéfice ya 2 millions oyo tokopartage yango. Eza affaire moko ya malamu, pasteur Bravio. Eza nango disponible. Malamu, nakopesa yo réponse. Landa film. Merci monsieur Sarah Kabuntu, merci mama na bapolo ya marche de santé oyo opesi mpona S Story. Merci madame Sarah Kabuntu. Biso tomonanani na ye mpona ye alobi eke ye alingi amona yo, ingénieur Gauloir Mayala. Madame Sarah Kabund depuis Londres, merci na yo na bapolo oyo ozosoutenir S Story na marche de santé. Veut dire borate te, bozape te, marche de santé ezali. Landa film avec notre partenaire officiel na biso na tokoki kosala makambo kaka boye, tokoki kosala yango. Ezwa kimia, eloko nyonso oyo ezoleka na ville oyo, oyo esengeli oyo habite, mbongo, baaffaire, bacontact nyonso eza awa. Omoni, eza kaka nde moko oyo omoni, eza kaka mpo na mbongo wana te, mpo na otouche. Eza kaka na eloko moko oyo nga na orêver makasi o, esengeli tosala malamu makasi. Omoni eloko nini? Yebisanga nayeba. Eza na moninga na nga moko oyo afandaka na pays étranger, ye atindi nga nateka voiture moko Mercedes GL 50 full. Wana eza voiture ya monene. Nga mpe nayebi eza bavoiture moko ya cher, mais ye aza na projet moko ya malamu oyo aza na posa ya mbongo mpo asilisa baprojet na ye wana, hein? Eza voiture moko eza super. Eza te mpona bavoiturier, mais eza mpona biso. Eza bavoiture moko ya malamu, ezocoûter 15 millions de naira. Ye alobi alingi apesa nga mpo nga naza ami na ye. Zela, zela na voiture wana eza ferme. Nayebisi yo euti directement na eza voiture moko ya malamu oyo nga alingaka. Euti na Londres epai ya madame Sarah Kabund. Eza Formatique. Soki oza intéressé, nakoki kopesa yo mpo opesa ngai mbongo wana malamu. Nsima ya kobimisa voiture wana, tokoluka mutu oyo akopesa biso 10 millions de naira. Nakolobela moko ya bahonorable Dadi Sumba na mama Audrey Sumba, bango bakopesa mbongo mpo to dédouaner bamituka wana. Okozwa 5 millions de naira na yo. 5 millions de naira wana mosusu ekotikala, yango nde tokopartage. Yo okopesa ngai, eza baaffaire toosala, hein? Ka 5 ka 10 millions de naira eza eloko moko esalemaka sikoyo. Oui, komitungisa te mpo na yango. Naza intéressé o. Sikoyo esengeli nazonga apa na ngai mpo tosala discussion mpo na makambo moko. Ça va o. Jésus, oyebi ke ngai alingaka bavoiture o. Problème eza te. Titune, malamu, eza malamu, eza voiture moko ya malamu, mon cher. Mpe esengeli nazwa voiture mpe na utiliser yango pendant 6 mois. Kasi bongo te, nazozwa voiture ya pasteur Bravi nano, na utiliser yango pendant 6 mois nanu. Tolanda film oyo na bokebi nyonso. Naza content sikoyo, naza très content makasi o. 7 nazosambela ke esimba. Oza sûr ke esimba? Esengeli ke nayebisa mwasi na nga te, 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 te. Nakosala nyonso mpo na surprendre ye, ye akoyeba te. Sikoyo kino voiture oyo ekoya. Bonjour pasteur Aaron, tokoki kozwa polo wapi? Polo ozwa yango na Carrefour des Jeunes. Yaka, toza na Matonge, sur Matonge na immeuble Carrefour des Jeunes. Yaka wana, kozwa biso. So okomi na Pongabi, obengi numero oyo, polo eza déjà disponible wetu. Salut pasteur Aaron, nalela yo fort. Eza Victoria Malebo, Victoria Malebo. Malebo Victoria weto, oza mwana Kisasa. Mwana Kisasa Malebo. Tolanda film. Motema na nga, bolingo na nga, oui. Landa film na bokebi nyonso. Bonsoir pasteur Aaron, eza nga Willy. Soki baza makambo okomi, Willy, na comprendre yango te. Merci Willy, nalandi yo, merci. Okomaka bozwa nani? Merci. Tolanda film oyo na bokebi nyonso. Mawa. Film oyo eteya yo makasi. Bonsoir pasteur Aaron Famba, j'aime le film, je suis Christiane Baya. Baya ya ba Christiane. Oh, nini eleki awa? Nzambe na ngai. Mystique ebandi na ndako. Likambo lo kita grave, likambo lo yinda. Nzambe na ngai. Mwana mwasi oyo ayoki makambo ezoganga awa. Samson. Samson. Samson, mwana mwasi oyo ayoki bato baokangele na ndako. Samson. Samson. Nini esimba te na yo? Ozoganga lokola moto ozalaki na zamba te. Ezanga te, madame. Ayoki lisusu nini elingi eloba? Nga nagangi na nga te, naza sûr nagangi te. O eza na mutu moko oyo aleki awa. Merci, merci, merci. Kende nano otala ye. Bonsoir pasteur Aaron, nalingi nasomba Lacoste, nakozwa yango wapi? Ebengaka na numero oyo okomeli nga message, ozwa Lacoste na yo. Il s'agit ya otikela na ndako, baya otikela. Lacoste eza na 10 $ plus consommation. Merci na yo Christian Baya. Nabimi, namoni mutu moko te. Okoki kokende. Oui madame. Bonsoir pasteur Aaron, ezanga grade vie. Merci mpona bafilme na yo papa. Nga mpe napesi yo merci, Gradevi. Mbote pasteur Aaron, c'est Roy. Malamu, oza na bureau, eza bongo te? Nake otala client, nazokende. Malamu, Roy Lufulu depuis Kimbanseke. Film yango eza kitoko makasi, merci. Oyebi ke nga naza awa, naza kaka na yebisa ngai toye awa mpo na nini? Eza makambo ya business, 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 business. Eza nini? Business, business. Yo oki obenga nga ata te, yo ozoyebisa nga kaka business, business, hein? Vraiment, numéro na ngai ezoleka te, hein? Ngai naza na baninga na ngai. Ngai nayebisi yo ke omakaki nga makasi. Yo nayebisi yo ti oza sérieux. Natikaki te kokanisa. Naza désolé mpo na kozelisa yo awa. Naza vraiment désolé, s'il te plaît. Naza na intention ya mabe te. Oh, problème eza te. Nabandaka ozela yo depuis kala. Nayebi eza na intention na nga te. Oh. Na nkombo ya nini? Naza vraiment désolé nde nazwi yo temps mpe mpo na mbongo oyo. Kasi oyebi ke nauti kokóma na ville, eza na bamakambo mosusu oyo nakoki kotia place oyo. Esengeli nalongwa awa vendredi. D'ici vendredi eza après. Malamu, d'accord, ndenge olobi vendredi, nga nakozela, nakozela. Moninga na nga wana omona nga ke naza sérieux te mpo ozelisi nga makasi. Nazoyebisa ye ka azela, azela, azela vraiment, hein? Biso tolingi to investir na kati ya baaffaire oyo ezali awa, hein? Eza différent makasi o. Nyonso wana soki eza difficile, okoki kosomba te, nakoki kopesa yango motu mosusu te, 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 te. Soki okoki na kosomba te, tika nalukela motu mosusu oyo akoki kosomba yango te. Nayebisi yo vendredi nakosala nyonso. Tika nayebisa yo, à partir ya lundi mpe nakoroule na voiture wana. Nayebisi yo. Naza na vie ya komela masanga su te, pardon, merci. Santé, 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 santé. Ye moko azomipesa santé. Landa film na bokebi nyonso. Ingénieur Adida Lumumba wono tetela ke mafumbe. Congo Winner, olingi ozwa bafilme oyo, s'abonner na YouTube na ngai, ezali Congo Winner TV. Os'abonner, otie commentaire na yo. So otali film oyo, otia commentaire na yo, ocapture yango, otindeli ngai. Comme ça une semaine mobimba na obandaka kobwaka yo, hein? Bos'abonner, bos'abonner vraiment, namona bino. Soki os'abonner, okomeli nga ou soit ocapture, otindeli nga yango na WhatsApp, ngai nakobanda kobwaka yo. Bafilme ya boye ozwa yango kaka na Congo Winner TV. Wetu na TikTok okomeli nga Aaron Famba, okozwa bafilme. Na Facebook Gedeon Famba, Aaron Famba, okozwa bafilme oyo. Oui. Malamu, malamu, bien o. Nazokita ka sikoyo, okomona ngai, zela ngai o. Les amis de S Story babongisi mobange na marche de santé oyo ezali le 18 mars. Ça va, naza na quelques clients na bureau na ngai, nalingaki te okota. Affaire eza conclu, mais ye andemi afuta vendredi, c'est bon. Esengeli ayeba te ke aza au courant ya naza au courant ya nyonso. Eza mosala moko tosala ya malamu, akofuta yango le vendredi. Oui, merci o. Babongisi mobange na marche de santé oyo, polo ezali na 13 000 francs, Lacoste ezali na 10 $ plus consommation. Somba polo na yo, somba Lacoste parce que eza déjà limité. Kala te tozokanga, toteka su te parce que bapolo ekomi kosila. Oyo eza GL 450 Mercedes ya grand format. Esengeli tozwa ata ebele mpo to ajouter vraiment. Ntango babandoki etika nga vraiment na ekole, eza kitoko makasi. Baketika nga na lekole, hein? Pasteur Bravi, ntango babandoki etika Gédéon Famba na lekole, esengeli tobanda kopasser autrement. O voiture oyo eza ya kozala na mbongo, hein? Tika aessayer ya koconvaincre mama na bino mpo nasomba voiture oyo. Eza malamu mingi o, hein? Tokoutiliser yango durant 6 mois. Eza kaka biso te, nga mpe na mwasi na yo na mwana na yo na lekole. Obandoki etika biso na lekole. Esengeli tosala boye na voiture oyo. Tosala oyo esengeli, tosala oyo esengeli. Landa film na bokebi nyonso. Ai, tala, tala oyo jeep nini? Eza jeep moko kitoko. Landa film. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner.